Alléluia. Oyebi vieillesse te. Ndengo zala na ebaneli pe ko zala na suka. To pambolo Yesu. Ndengo yebi sepana nzambe. Lokola salongolo zala suntongwa lelo devant sa présence. Nzambo na ntongwa lelo ya kolobela yo. Nzambo na fungula misu na molimo. Nzambo na illuminer intelligence na yo. Pour to sosola oni na lingi susu ko enseigner yo.
Nina lingisus ko instruire ce matin. Menacer molimo nyonso ebunisaka yo na batango lokola oyo. Manque d'intérêt, distraction, interférence, incompréhension maloba na Nzambe. Benga nango etika yo kele na croix du calvaire. Tobonde na kombo na Masia. Seigneur, Bible lobi était mon peuple sera enseigné de moi-même. Les officiers. Tongwa lelo tozobele la yo Jésus. Yaka susu kolobela peuple na yo. Yaka ko instruire peuple na yo. Yaka ko révéler biso oyo Nzambe. Obongisaki na préscience na yo pour te partager na peuple na yo. Libérer intelligence ya moko na moko. Illuminer esprit na ye Nzambe. À comprendre oyo nini Yesu ntongo lelo lingi kotalisa ye. Na s'élever contre l'œuvre nyonso à l'ennemi. Nyonso ya incompréhension maloba na Nzambe. Nyonso ba interférence. To bengani yango etika peuple na yo ekene na croix du calvaire na kombo na Yesu. Bénir moment oyo Yesu Masia. Reine na yo to proclamango parmi nous. Banda na biso pe sukisa na biso. Sikete Nzambe parole oyo kote yama. Esima motema ya moko na moko. Yahweh bakisa susu un plus. Édifier libota na yo. Na kombo na Yesu tolobi bongo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Dans son palais tous ces cris. Gloire. Dans son palais tous ces cris. Gloire. Dans son palais tous ces criers. Gloire. Gloire. Gloire à l'Éternel. Betela Yesu maboko, betela Yesu milolo. Louange à notre Dieu, l'adoration à notre Dieu, Betela Yesu maboko, betela Yesu la milolo. magnificence à notre Dieu. Gloire au Seigneur. Naza pena na posa o betela Yesu wana maboko pe milolo. Le véritable. Amen. Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Naibite soki ozo sosola Yesu wana ozo betela maboko. Kuna mona nganga mopsuna na ndaku. Tango na pena ba Barcelone ba Messi ba Real ba nani ba Cristiano. Soki kaka bi moko ekoti moko kote na bango atie bi. Makelele oyo oyoka malgré zanga na ndaku. Mais on dirait ça pembeni. Wana bato bazobeta bikaka oyo ekoti
ennemi. Kozanga sensibilité na yo ezopesa victoire to ezopesa elonga na moyini, ezopesa avantage na moyini. Kozanga sensibilité to comprendre to pesa explication ba mo wana ngala telemeza mo moke mubulu pona biso on doit utiliser mo wana. Kozanga sensibilité na yo ezopesa avantage na ennemi. Amen. Amen. Na posa ta na lobi amen. Soki okomana ki amen oneza pona yo ozongisi biso nyonso amen. Soki bimaka quelques batimi balemi sato la kisi donc zo concerné ka batimi balemi sato wana. Nzoneza pona biso. Amen. Votre insensibilité profite à l'ennemi. Insensibilité. Et la kisinine. Insensibilité n'est totalement dans le dictionnaire balobina biso. Et la kisi absence de sensibilité. Donc esika oyo sensibilité ezalité. Si vous êtes biso to expliquer ce que mo wana mususu landi sensibilité. Sensibilité dictionnaire elobina biso nini. Sentiment d'humanité, de pitié, de tendresse. Sensibilité est là ici. Lolenge moko ya moto, ya mawa, to ya bolingo penda o ya polo, oyo mutu azo témoigner to azo manifester. Ceux qui parlent que mutu wana sensible. Et la kisi nini? Azal liboso ya réalité moko o esali que batu o baza concerné na réalité wana baza na situation moko ya passe, ya malheur. Par exemple, bakufeli mutu. Auto exemple mususu nena tanga lobi quelque part article mon internet ndaku na bango eziki bango nyoso 6 bakufi. Réalité yangwana. Alors mutu waza sensible. Eza mutu oyo ndenge bandekwana bakufi baziki na incendie. To ndenge bandekwana bakufeli ndeko baza éprouvé. Baza pena na relation moko directe te na bango. Relation moko biologique uta msuwana papa na ye leki na ye mama na ye te. Relation moko ndenge wana eza nango te. Uta msusu pe bauta région moko province moko te. Mais nega ka mutu ayoki lokwana a sentir kati na ye. Donc compassion na ndenge bandeko mususu o batata pusana liboto na bazo yoka pasi bazo ka mawa ndenge pe ye mala moko akomi contaminé azo yoka mawa wana. Donc akoki ko esquiver ngote akoki te ko sala ke bo kuna batuzo lela bazo ka mawa meye kutazo bina na ye penza. Oazobina et la kisi par rapport à mawa o bandeko ba kutana ngo aza sensible te. Mais yé lokola aza sensible, lokola passe wana o ezui bandeko, azomuna lokola neti ezuiye. Atap ezalaki ta mususu feti po bina, o remarquer, akomi pima ko bina. Amen. Amen. Donc tozomona na kati sentiment de babi, sentiment ya humanité, sentiment ya piété, ya pitié, sentiment ya tendresse. Donc bonté za na kati, compassion za na kati, mawa eza na kati. Yona babengeli aza sensible. Mutusiko o aza insensible. Eza ye oyo makamoni solobi awa ye pa na yezate. Kuna bakufeli mais ye awa afungula pena radio na ye suki e musique na ye amatisa volume bongo nzembo nini pazo beta olia beta tamusu nzembo moko ya nzambe po mbala mo mbande kona tamusu yo kango bakompe ko méditer a beta nzembo ya ba misia mokili. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Vous comprenez la différence entre insensible et
sensible, entre insensibilité na sensibilité. Sikoto zongi na mateya na biso. Balobi na biso, votre insensibilité profite à l'ennemi. Dimanche, bateya ki biso, père ateya ki biso, lite ya moko na ningi na yeba, na tese bandeko ba yeba na yeba suki pena ba bakanga ki lite ya wana lobi. Na tala elonga mutu moko azalaki dimanche, frère, na mon dimanche ozalaki dimanche dakito. Oh. Frère Trésor, dimanche, père à terre, il y a un thème. Pardon? Dernier virage. Les années on n'a pas basse. Voilà. Dernier virage. Dernier virage, père, il y a un coussé. Il y a un coussé, il y a un expliqué. Il y a un coussé, dernier virage, il y a un coussé. Il y a un coussé. Tout le monde a un sapi. Dernier virage, il y a un coussé, il y a un père à terre, il y a un coussé. Dernier virage, Kiabilo, Ozalagi, dimanche. Hein? Oh, bon, souvenir de retard, il y a qui m'a tiré ces bandagi. Bon, on a qui retard, mais n'a pas qui au moins. Alors, le dernier virage, c'est la bataille à Souka. Dans la période à Souka. Limité bon au sein de l'oba mais au lobby bien on a posé ça à répondre frère Gloire bon on a retenu qui père aloba qui na moment où to commis nango deux à la 17 pour na batan où yango diable profiter pour la vie na biso chrétien na moment où to tira le décembre par rapport à l'obligé moment to tira le mois tous à moyen biso chrétien moment où ben utiliser qui na cadre de conclusion c'est le dernier virage des années. Où vous le toujours sangi ça mobena ou utiliser qui nana aider biso c'est Pierrette où bena eza lokola ba ne ba benga maman likambo. Merci pour la parole. Père Aloben Abiso bondenga na comprenait que to komi na dernier virage, c'est-à-dire tout ça l'attention à la stratégie ya Satan parce que mutu so komi na suka na mutu so komi na suka alembaka pe na suka wana akoki ko sala fatigué pe na suka wana donc ils ont battu monsieur ti père atei akangine presi donc akene na leçon te na ndako quand même alors monsieur lobeza to boya ngote momuke mais na linga to faire ressortir les logo moko ponga na ngana contre partir la wana cordon. Alors inviter que biso na prudence faut à la prudence parce que c'est le dernier virage parce que le diable a déterminé pour nuire ensemble. Donc il faut tous en prudence paix dans ma bonne betela Yesu maboko makasi. Amen. C'est bien prudence, nettobi wana prudence to lembate mais faut to yeba pourquoi nous surtout wana. Pour le dernier virage l'ennemi aza ya kotelema aza suya kola suita musa bana kolala en tout cas aza ya kotelema. Amen. Amen. Donc c'est là amen wana. Amen. Virage eza fin de l'année. Au fin de l'année rival oyo ami commissaire rival ya Nzambe l'ennemi de Satan en tout cas a multiplié la stratégie pour kakasala nini anui na ba oyo baza ya Nzambe
alors ba invita ki biso na makambo ebele ba pesa ki biso ba attitude senge to sala nango et na bandi moko na moko akalaki ba attitude wana pour en tout cas virage wana to le kisamo malamu pour na virage soki au salaire au legani na lubwaku esi au koma susu na destination te. Alors d'abord bien biso votre insensibilité profite à l'ennemi. Bien-aimé, Nzambe yemoko, Dieu omniscient, oyo ayebaka makambo nyonso. Yemoko aza sensible à découvrir on a verset totangi aw. Yemoko Nzambe bien-aimé aza insensible te, mais aza sensible. Nzamba yebike bana na ye moko bazalaka na mabele oyo. Et Nzambe ayebike oyo wana amikomisa rival na ye. Pona ba misusu ana posa te rival wana ana posa te bakota na ne otozo banda sika. Pona ba misusu bazwa te o sengeli bazwa. Pona ba misusu bakoma te o sengeli bakoma. Sinon côté na ye azo multiplier ba stratégie pour kaka anuire na bana na Nzambe. Et Nzambe lokola aza sensible na omniscience na ye. Ozo permettre ayebaka makambo nyonso ozo bongsama. Ayebaka makambo nyonso oyo ezoko se comploter contre bana na ye. Même contre batuka ya mokili oyo batune wa pona akela basana mokili oyo. À cause ya sensibilité wala ya Nzambe. Liuka nga détail wana Nzambe ye côté na ye aza sensible. Munoko na ye azokanga ngote. Amen. Munoko na ye na lobby azokanga ngote. Amen. Soki sengeli atalisa batu oyo l'ennemi abongisi pona batu alobi amatalisa. Est-ce que vous êtes d'accord nanga? Combien on bazozo un message keta mususu ye moko alo azui message azui ndoto akufi. Tota mususu ndeko na ye akufi. Sensibilité ya ye moko Nzambe esali ete akoki te kobomba mabongisa moko ya mabe o Satan aza nango contre yo, contre biso. Wana Nzambe bataille biso c'est le dernier virage. Biso peut réaliser que non, danger penza eza liboso na biso. L'ennemi alingi ko céder te. L'ennemi de son côté pas à déterminer na ndenge na ye. Ba inviter biso na prudence, ba inviter biso na vigilance, ba inviter biso na onion, ba inviter biso na cadre batiti ba pesa ki biso. Mais oui, ça na ba musuti lelo baza toujours insensible. Donc on dirait makambo nyonso o bazoloba. Bon pour na bango bon ezana waka koloba loba ya batu esili. O Satan zo bongisa boy. O Satan nya sala boy. Bon Satan na batu na ye oyo asala ka wawe ko sala. Ngana mulongwana na zate. Voilà comment batu basa insensible. On dit que niba tel si tel a ozo bongisa. Tel a unza baba arrêter. Pas de tel a Satan arrêter. Yekuna on dit nzi mato na ye e yoki na ngote. Et c'est là votre insensibilité profite à l'ennemi. Nous amène à omniscience, nous bien aimé. Amoni, to amonaki. Combien l'ennemi a zobongisa contre bateau. Verset 11, Proverbe 20, chapitre 24. Délivre ceux qu'on traîne à la mort. Nzamba vana na kitu na bokonzi nengaza na likolo misu nezo mona nyonso ezoleka na mabele nyonso ezobongisama nyonso ezoko se trame a repérer
bato moko groupe moko ya bato bakangi bato bazokoka bango do basala bakangisa bango basinga bakangana singa soki commission bazalaki bazokoka bango bazokenda bango wapi à la mort. Donc ndenge bazokoka bango bazokende koboma bango basali nini bayebisi biso te. Ezana mutu mususu asali bena likambo, ezana mutu mususu asali likambo moko te. Nzambe na likolo amuni ndenge bazokoka bango. Agagi mbala moko apesi message, apesi orientation, apesi mbala moko recommandation. Délivre yo oyo bakangi te. Délivre ceux qu'on traîne à la mort. Amen. Amen. Ceux qu'on va égorger, sauve-les. Amoni lisusu kaka ninga vanda kina likolo. Groupe susa batu. Bakangi batu na bango. Nenge bakangi bango. Oezo zela batu waneza nini? Bazokata bango kingo. Bazoko égorger bango. Batu wana bazoloba te. Mais nzambe na likolo na omniscience na ye lokola za nzambe a comprendre que ni bakangi batu wana ezati ke bakangi bango po batia bango na prison bavanda ko soki tamula yi soki komeli nini mais bakangi bango po bakata bango kingo bakufa. Et nzambe lokola za sensible akoki ko se terre termité ba oyo wana balingi ko égorger bino bosala nini bino bakangi te sauve-les bobikisa bango. Sikoyo bato banako yebisa délivre-les sauve-les yoka makamba soloba. Si tu dis, ah, nous ne savions pas. Ndenge nzamba zoloba na batu moko oyo bango bakangi bango te. Bango baza encerclé te. Bango peut-être que bazo jouir na liberté na bango. Nzamba yebisi bango na préscience à partir de omniscience na moniki bakangi ba oyo balingi bakino ko boma. Bakangi ba oyo balingi ko égorger. Apesi ba recommandation bango balobi nini? Ah. To yibi na biso lokote. Biso to sala nini? Do muta muta zulu bana ndenge na yo kusobi bongo to sala nini? Ye moko nzamba bi batu na yete. Ngana lia na ngate, ngana ke na nga wenzete, ngana ke na nga musala te, bona nezo na luga, na ngeno lugela bana na ngate, na ke na ga na ko bikisa batu wana. Ah, ye moko nzamba na bonzambe na ye asala ka wa kosala. Nzambe pe na omniscience na yene avana likolo azoyoka oyo batu wana bazoloba oyo ape ayebisi bango bikisa bango kangola bango basanfute na bango. Siko nzamba lobi boy lokola comprendre insensibilité na bango na banzo comprendre insensibilité batu wana. Amen. Batu mo bazone ko boma nzamba lobi délivre-les. Batu mo balingi ko égorger nzamba lobi sauve-les. Il y a insensible. Donc, si vous musique, vous allez vous bina. À tout le monde, musique, vous allez vous bina. On a dit ça. Quand on a étaliété, il y a insensible. Si vous avez dit ça, le cola au lobby, ah, nous ne savions pas. Si vous avez celui qui pèse les cœurs, ne le voit-il pas? Oyo, azaganamite manabatu na maboko. Poye bake oueza motema malamu, oueza motema mabe. Est-ce que azomona te que yonde mutoza motema mabe? Que yonde mutoza insensible? Que yonde mutolingi kozala sensible te na pasa baninga? Bali ba ko boma bango muli ba ko boma bango. Ba l'action oyeba ki ngote ba yebiso ngo bi bangwana. Otuli nzambo bango bi bangwana. Et tout ça mais ba message on nzamba zo pesa azopesa mprésident bikingani balingi baboma ye. Donc nzambe na atali sio pena na précision nyonso ke un tel na libota na yo satan abongisi baboma ye.
même Moutou, malgré ma PC information, où il y a yébagité. C'est quoi yébiango? A PC, on a ordre de Nzamba PC. Nzoka Nzambe, où il y a un mitema na batu, na maboko. Ata yo lobikete, waneza musala na Nzambe, waneza makamona ye mbonga na yebaki na ngate. Nzambe ayebiango bena bien. Que ozalaki informé, au monaki alakisaki yango, mais lokola oza motema mabe oboyi na yo. Lokola oza insensible oboyi na yo amoni yango. Ye oyo asimi mitema bato. Est-ce que amoni yo te? Ye oyo asenzelaka likolo ya bomo na yo. Est-ce que azo yeba te? Oyo yo moko sepeli osala. Que yo ole ozala sensible, o sepeli ozala na yo insensible. Nzambe na kotalisa ko makambo wana, nzambe na ko révéler ko makambo wana, ana posa okoma sensible. Eza na action moko sengeli osala osali yango. Eza na action moko sengeli organiser action wana. Membutu a croiser maboko na ye. Asali sambla lokola yokite. Asali le sambla lokola yebite. Et pourtant ayebi ki toza na dernier virage. Et na suka alobi ne rendra-t-il pas à chacun selon ses œuvres? Lokolo réagir bon sans le savoir tam soje baté au contribuer équipe Nzambe et Paula. Bibi au rendre compte pour lancer musala oyo osali. Amen. Au rendre compte. Na koyebi so leka moko. Ndeko moko pour lancer ma oto lobi a. Ndeko na alali na buto. Azo la selo ko la fin donc vision pena. Bazalaki côte à côte ye awa voisin awa mapango ekangana wala biso na ba sena biso ade siko ngana za awa nazolota nazoza message nzambe opesa message pa nanga ezaka exemple mutu moko aye tala mbinga mbamoko na image ngo balaksi azobima na ndako na mwana ne alipeka mwana moko moke sikoyo mission eza nini ezala kona ndako yango awa porte yango abimi sikoyo fo abima na porte alopana abandi démarche wana azokende ozosenti kokende azokende asouffrir donc azonyokwama azokende wana bazolakisa ndeko ya lopango pembeni azokende azo forcer penza donc zo senti penza azo forcer on dirait ya koka kokoma tina porte kuna te tamso ba kokanga ye azokende akomi siko na porte na portail ba fil de fer ba nzete donc porte ngo sala ko la moto ko ni barricade siko ye il faut le ka enjamber donc tomboli le colo on qui place à bio kitisi après tomboli sous ti bo bima na porte mo zo senti penza mutana zo souffrir asimba kaka mwana na ye mwana moke donc balaksi ndeko na pena ye o asimi mwana na azobunda donc po bima pena na porte ngo ko na pona libosa portail wana awumelaki donc soki pas ali mutu moko ya kebeli moko baye na ye ala tiki na asunuli mwana ngwa ke na ye moko mais ye pe mbamba tinga maka na mwana na ye dina suka nango malgré ba barricade ba tia kuna a faufile abimi na mwana na yake pan ndekwana a comprendre que ça songe abano l'autre atali akami na mwana elonya mwana moko na batalisa ki yango te mais balobaki aza mwana moko moke atiana lipeka
Mais réaliser que nous, danger moko ezoya, na lupango n'est pas voisin. À réaliser que nous avons danger penza. Ce que tongo yefa bima pas bima tongo tongo. Abima tongo tongo azonga pe pourquoi butu. Kada kada kuluka luka. Malgré qu'il a réalisé que le message on a vu danger moko ezo gueté ba nekona na lupango. Il a raisonné boy. Bon, le coup naza obligé tongo tongo na bima na kozonga kana pourquoi en tout cas na pourquoi ta on a kozonga. Malamoko na komi kuna na partager na bande ko makambo on na zui comme ça na aider bango pe na prière. Tongo na lamoko na batuna ba lamoko te ya sala lamoka kenda na. Pourquoi elle pas zonga ka ba elle moko presque avancé. 19h, 20h, 21h. Curieusement, tant que zonga ayoki. Oh, à sentir d'abord, à nous sommes bien dans la balabala. Nous avons côté la balabala. Au fil et à mesure, nous poussons na ayoka bat bazolela. Curiosité zalaki yeba bazolela wapi. Tant que pena a poussé na commune na est-ce qu'il y a vanda à réaliser que bazolela na lupango ou ba pesa la message. À se renseigner et pas au Azarina et pas na bango lupango nini abi mwana moka kufi ah mwana moka kufa ki briske mabela ki kutete malamoko songe wana azwaki ezongeli oyo ye moko réaliser que danger moko ezoya mais ya lobi nabima nanu nakene ko luka na pourquoi tango na kozonga na ko partager ngona bango mbala moko na sambeli pe pona bango na accompagner bango na prière. Il a proposé ki bongo l'ennemi oyo abana ko punda po abima na mwana wana l'ennemi déjà yeba yesu na salika ka faut pas awa ba ko botola nga mwana oyo. Amen. Amen. Ce que imaginer culpabilité on de kona asantaki et bien butu wana agoate ko ngokota na lupango wana butu ngokota lupango faut beta lisolote ngana zwa kipena sonja ngo nzambe la kisinga boye sikuba uba nzamba la sebo pona nini na tongo wana oyaki te yozo website ndoto sikumu tuja asia tikibiso ndenge batu balila na lupango na bika sala ba 3 4 5 jours akwa kokota konati en fin de compte après dans 4 5 jours à côté a eu courage à expliquer ba ndeko musubiko na wazali na kati libota bi oh kasi description na ozo pesa eza pena description ya mutu wana pe wazali na lupango na biso wasali makama donc vrai eza pena net ndeko moko na libota na biso ye wana so imaginer description na oyo ba pesa ki ye on ndeko na zalaki nango soki na tongo wana apesa ka message kasi maba yeba déjà donc mutu to sofana ne awa nzoka ni plan sana ngo compte bandeko na biso yango banga bazo ba disposition na mukuse mutakufaki. Est-ce qu'on comprend peut réaliser insensibilité ya ndeko na biso wana a discerner ki même ngo a comprendre que danger moko ezoya yango pe nzambe azoyebisa biso ce matin soki tokozala insensible tokopesa Satan victoire. Soki tokozala insensible Satan a reçu avantage du colon abisso. Nzoka de Satan ngi peta basalela ye à cause d'un avantage du colon abisso ba chrétienté. Et surtout du moment où nzambe yemoko atalisi bakamango ceux qu'on traîne à la mort, délivre-les. Ceux qu'on veut égorger, sauve-les. Nata auto komi, le connaissez dernier virage. Nzamba zozela na biso ba Christo na yo na ngana yo otoza awa. Tout ça la réaction moko par rapport ya oyo l'ennemi azo planifié contre bana na nzamba, contre batwanga na nzamba obazana mokili oyo. Amen. Amen. Nzamba zozela réaction. Le coup la lobby délivre-les. Réagir. Yo peut délivrer ye. Nanzela prière na yo.
lokola lobi sauve-les. Nzamba c'est la réaction. Priez pour être batwana babika. Ko retardango te, ko différengo te. Nabima nanu nakene ko luka nanu neto komina banze ba reflete na mikolo yango wana bona nezo ya bana tala bana nga nzambe apesa nga banze lo nzamba apesa nga il faut balata il faut balia alors il faut nabima tongo comme ça nakene lukela bango mikolo na zo mbongo oto no somela bango bilamba balata na bona ne priorité moko nzambe par rapport ya ozo ba délivre-les sauve-les to rejetango to reléguer on a deuxième plan. Satan va aussi prendre biso. Or même Nzambe, na tout le bango awa, tellement ça sensible na omniscience na lokolo ziba makambo nyonso, alingite Satan azwa avantage di kolona biso. Nzamba zana posa te yo okufa liwa moko ya bato. Amen. Na kama nyonso zoki sa mene moko ezanga nguma. Donc yo na posa Satan pardon oza na posa okufa liwa moko ya bato. Na zongeli Nzamba za na posa te okufa liwa ya bato. Amen. Amen. Liwa o Nzamba yebi eza oyo ye abongisa pona yo et oyo abongisa pona yo eza na âge à 15 ans oza na ngote eza na âge à 25 ans oza na ngote eza na âge à 40 ans oza na ngote balobi okokota na mbunu na nkunda na kati ya bununu. Amen. Amen. Donc elakisi onuni okomi kotambola na nzete omoni ba génération, deuxième génération, troisième génération, quatrième génération, ba génération na ba génération lokolo moni yango seconde tango wana nzamba koloba voilà nazozwa bomoi na yo mosali na nga to mwana na nga. Amen. Mais au coup parce que bandoki ba arrêter que non lokola olingo bala to bomba kaka ye comme ça li bala ngo pa mona ngote wana nzambe ayebi ngote et pona nzambe koki ko salema te à condition ko zala sensible. Amen. Tala Satan zala ka keto alo mtana ki Congo Satan zalaka keto zuwa makasi surtout na makambo oyo nzambe azosalelo na 1 mois et quelques jours oto tikali nango tala yo muto zomona ngo te mais ye na ba jibel na ye ba jibel oyo tala wana ye azomona ndenge ozokoma kala mingi te azomona ngo. Tout à fait normal au ba amen te oyo za na posa misu bino oya yo ningezo mon ningenza mapiswana o moni ningezo koma lobby alors lobby amen nzoka ni amen o ngana za na posa o nzaba na posa loba eza ya foi do misu ko ndima kala soko zo lala ka pongi na Rehoboth la Rehoboth koma na phase mususu Rehoboth aussi zwaki lupangu Rehoboth wanaza sur le plan ya Rehoboth yenios siko sur le plan individuel Rehoboth nzambe azo récompenser mwana na ye moko na moko o azane mwana na nzambe o aza mwana Rehoboth o azo banga na ye nzambe o yakangamine na nzambe wana azo kabulaka ba bénédiction na ye azo kabulaka ndenge kosengela ndenge pe nzamba kopesela yo ndenge kosengela ndenge pe nzamba azopesela yo. Amen. Amen. Tout na bana retraite ka tu sambili ebi papa bazola sanga mwana wana pena ye babi papa sambela pona nga na posa nazwa musala nazwa activité donc nazwa ka musala to activité alali butona to la mwana tongo ndizo ya papa bazola sanga tuuti le tetu bimi bazo pesa nga fungola ndabi ndeko ne moko azo pesa fungola abi nena azo pesa fungola moni place yango yo moko pona bana ko teka olingi na ba place na tie a ngam si c'est clair et la sinzamba ya nolio yo za na posa oteka za na posa za musala nengo sambelaki siko ba l'action ba pesa fungola e ba l'action na place yango bi yango wana yango pona yo moko place olingi ale bana ko teka wana
Amen. Amen. Yo zo mona te. Biso bakambi to zo mona, paremi zo mona, ngana zo mona, Eva Doris zo mona, Eva Serge zo mona. Yango sala ka biso pasi pe mawa. Tango biso to zo mona bongo. To mona ndeko ngo osekeli nzamba bongisi bakambo pona ye. Ala zo bebi sa zo fuatikisa. Et sala ka biso pasi. Tala esengo nanga. Pera permettre esengo nanga. Ta ona sambela ka pona yo. Suna zo sambela pona muto ina sambela pona nga. Esengo nanga ezalaka. Le sambo una sali, nzamba répondre ngo ayanoli yango et lati nzoto. C'est ça ma joie et satisfaction nga yongwana. Soyika ke salemi naza satisfait. Ate opesi nga mongo te, mais le kola ka ke lokona e salemi naza satisfait. Par contre, na sambeli pona yo. En retour au fouatik ici, au lieu où je repose en nzambo juité. Et ça la nga mawa déception. Ce qui est déception mi bali, nga déception nga yangwana. Amen. Déception nga yangwana. Et na zoko rassurer yo que 1 mois et quelques jours de tikali nango, Satan a moni déjà nengo zo koma. Satan zo mona ba koli ozo zwa. Ko ute pa na nzambe. Satan zo mona nenge ozo koma. Et le coup la comprendre que à quoi qu'on peut qui s'engote. Jésus. Abino. Prise à finition nanga. Na bomaye kaka. Na arrêté vina. Pour ce ka kufi. Na libalango. Na voyage. Na kobota. Et ko tikala na sango. Amen. Amen. Or nzambe pe na côté na ye. Na omniscience na ye. Le coup la zalaka très sensible. Nzambe oya lukaka eza bonheur na yo. Les projets qu'il a fait sur toi sont des projets de bonheur et non de malheur, projets de paix. Tanwa moni sikoyo, l'ennemi azobongisa wana bite. Ngai na kondima te mwana oyo, makamune katana, ala pesi message. Message ne koyana nzela matene nge pera teki dimanche. Message ne koyana nge msusu oloti ndoto to ba loti lo ndoto. Pomba la moko, batu moko bazo fardo wana. Mutu bo yomoko tam su côté na yo bazo fardo. O bondela parce que o bondeli nzamba longole lokwana. Bi wana ngeke kota ekeli banda. Malheureusement, Katina Bisso, il y a des gens qui sont encore insensibles. Baza toujours insensible. Donc bango bazo vivre le coup la lika moko eza na ngote. Bango bazo vivre le coup la danger moko eza na ngote. Bien, il nzamba moko ni wana. Ye moko ayibaka moni, eza nini? Nzamba bien. Yuko singana na pesa mitema kabino zo mona te makamini zo salama. Bien aimé. Nous avons appelé un peu de lelo au coma sensible. Amen. Nous avons appelé un peu de lelo au coma sensible. L'heure est grave. L'heure est grave. Yango, na jala ba menace oyo l'ennemi a tié likolo na biso. Ba menace mo ko sakana na ngote. Na komaki lo mo anatanga. Sinon na bosa. L'omniscience de Dieu nous révèle ce qui se complote contre nous et nos semblables. Voilà, c'est le petit commentaire. Et Dieu attend de nous une réaction à la mesure de ce qui est révélé. Par rapport à la révélation de Nzamba Pessi, par rapport à l'immensité et à danger où ils ont guetté Bisso, Nzamba Zozela, une réaction à la mesure. Pourquoi vous ne pouvez pas réagir ça? Mais à ce moment-là, dans mesure, ne comment pas passer message, message clair. Abi lekinayo akufi. Oh, ne comment tali lekinayo en bonne santé. Voilà quand il va temps va faire nebo. Ça va. Tout semble. Parce que prier mon gars ya mukene ngona nzambe batela. Donc la plan santé ça va bomande ko legona nzambe kota bitu batela akufate. Moi tambo lekina. Quelques temps juste après, le même message est zongi. Lekina yoana asokufa bazo bisa ndegwana. Mais tout à ressemble mikolo legiti. So nini message zongi to semble le susu.
Quel genre de prière? Quand la prière moi n'enga ya muke. Nzambe battre la ye. On nous sommes bon c'est dans ni les sans effet. Donc là tout ça ce qui est révélé est déjà Keba. Et les gars bonne année les gars. Premier jour, le premier janvier, le 2, le 3, le 4. Na tongo. Message. Ce que nous avons fait. On va passer là qui commoté. Mais mutu mususi na même libota. Akufi. Réaction nzamba zo se le fait à la mesure. Il y a oyo bazo révélé yo. Il y a un père lokola nzamba révélé nzambe na science ne amuni combien ne to fandi awa en dehors de biso combien o bazingi biso na mabota na biso na ba quartier to fandi combien l'ennemi alingi ko arrêter vie na bango massacre moko oyo l'ennemi alingi sala a révélé ngo père ce qu'on réaction père et ça n'importe quelle prière amen amen 19 jours. Pour 19 jours, en tout cas, ceux qui ont raté le premier jour, le deuxième à cause. Ceux qui ont raté le deuxième jour, le troisième. Ceux qui ont raté le 18e jour, le 19e à raté. Est-ce que vous pouvez être sur ma bouche? Gloire au Seigneur. Amen. Jésus. Amen. Amen. Nous avons un petit message. Mais il faut réaction côté de yo ezala proportionnel na danger où ils ont guetté biso. Genre ba danger ils ont guetté biso. Ezama musala ngo prier à une semaine té. Ezama musala ngo prier sur 2 jours à 3 jours té. Ato biki ngana okota jeune bana tongo ti poko na goliate. Mais na 19 jours, en tout cas toujours bima a on a 19 jours après 19 jours. Ba nyos na obakanga ka singa kuna. Na o déjà zala ki pene ya batwa. Bango nyos nini libérer, sauve-les, délivre-les. Na sois grâce nega na sala ka nzambe pene papa na remi. Na bon la pona bana bazala na tamu to ya bana ya mikeo bazala na sorcellerie ba ka sorcellerie tout ça mo ba délivrance. Na sois ba information. Tango na tawana ba na si ba ne bandeli. Awa na se. So si balabala moto maki tango zo kita na se wana balabala moto maki. Okiti se za mona place za lokuna ni pokene sikona ngamona okene kota balabala quartier ki centre. Abi abattoir moko ezala ka wana babomela bando batu na ndoki abattoir ngana ba information na zo. Bazoko expliquer ke kuna wori make batu bazoya na bantaba na bango bazoya. Bantaba bango badani batu o basi bakangaki. Bongo tala mutu moko ba paquet ni uyo kanga ndo babengile buro. Ba paquet ye musala nini ye mutagio tina ka batu. Donc tango komika wana pa katio nini okufi nyama ke papa ngonia. Et na 19 jours otozo kota. En tout cas musuna bonne année bakozanga ngo. Musuni na yo balingaka ya kolokola musuna bonne année bakozanga ngo. Ce que ça un jour balinga balonga. Mais le la père pas comprendre ah surtout c'est un jour, c'est une semaine mon boulot. Et il faut pendant 19 jours. Yango ne konanga na zo lendi sayo. Ko raté mukolo moko te. Donc ndima penza 19 jours ou bana ko tanga ngoyo moko keno na kota ki premier jour, na kota ki deuxième jour, na kota ki troisième, na kota ki 19e jour. Donc na tout na souvent ngeza combien 19 jours. Et ça okobunda pona yo moko ko bazo cibler yo okufa okobunda pona bandeko na yo et à part wana okobunda pona bandeko mususu batanga na nzambe o baza na mokili na biso oyo pour nzambe zo bananga na yo c'est qu'on traîne à la mort délivre-le azolo bananga na yo amen amen oko délivrer bango na prière na yo oko sala awa. Parce que Nzambe aza derrière prière wana. Lilo bakaka moko ko bana ba ntese na Nzambe bitala. Na tango to komi. Lilo bakaka moko oko tombole pa na Nzambe. Que abikisa mutu moko balingi baboma. Nzambe aza sensible ako zala derrière lilo ba wana pe ako bikisa mutu wana. Na tango to komi. Ou même Nzambe ko zo mona bani no danger ça.
Si on a ça guerre, na ko perdre ba tebele. Si le ba kufi, même si mutu ngwa zala ki ndoki, o le lobata musu ba kanto mutu ngwa zala mabe, o ba kangi bazoni ba noko boma. Qui sait? Tam susu lobi na 2022 ne zo kota akobongola motema na ye. O so akufi ndengwa na nzamba zu perdre ke na enfer. Ça la sensible. Réaction faisait la proportionnelle. Malheureusement, si à quoi Dieu s'attend n'est pas au rendez-vous, l'insensibilité bat son plein de l'eau. Donc nous avons révélé, mais en tout cas, la réaction, et ça à la mesure, il y a où il y a zélaté. 3 attitudes qu'on trouve chez celui qui est insensible. 1. Pour y avoir insensible. Négligence. Première attitude, négligence. Délivre-les. Mais vous avez dit, négligence. Négligence, c'est l'action. Likamo mutu sengeli asala. Asala ngomé, asala ngo nege penda et sengeli asala la ngote. Asala ngo pas de manière exacte. Et belé bazar la négligence lelo. Et belé bazar négligé. Mutu wa négligé bi ba tozala jeune. O remarqué yena tongo asi aliaki na ye. Oza négligé, ayi la prière. Donc allié après ayi ko pesa justification la ngomoni na lié boye na zome la bakisi nzoka na réalité. Ani na kirte. Ani na kirte négligence. 2. Égoïsme. Et l'axinine. Tendance à privilégier son intérêt propre au départ de celui des autres. Le coup les alikamu ya kobon la pona batu. Ngana na bon la pona ngamoko. Le coup les alikamu na bon la po yeku na kama. Tango siko ko kangola. Esa okipenga. Esa opesa ngambongo. Mokabuna na ndenge na. Égoïsme. Mutu est égoïste et ça mutu est insensible. Enfin 3. Manque de sympathie d'altruisme. Disposition à s'occuper d'autrui, à s'y intéresser. Donc yé le ko les amakamuna yete le ko les amakamabatu. Ukuna ko zoyete. Okotika la ko zoyete. Quand on zamba lobi, ceux qu'on traîne à la mort, délivre-les. Et ça qu'on a tiré de yebabo, mutangoza na libota nanga, mutangoza na libota ya kama ya muninga nanga, mutangoza te. Le ba lui délivre-les. Yo bondela pour nzamba sala nini akangola mutuana. Nous avons montré que mutu ko utiliser pour mutuana akangola meza yo, ne ba sala ipona nikwana. Tamso ko utiliser mutu famille na yima bino, tika na pesa message pas intel. Ba ni maleza ba pesa message, a suivi message malamu mais a réagi na ndenge sengela kité. Makambo sala. Apôtre Paul a lobby dans Romains 10 verset 1. Le vœu de mon cœur et ma prière à Dieu, c'est qu'il soit sauvé. Tout ça, le apôtre Paul. Batona bazo nyokama. Batona satan ciblé banganya boma bango. Apôtre Paul a dit oh, mais basa batona na nzambe bakobiga pelo bakosala penza bozala utile. Abi posa wazalaki na wana motema na ye. Pe le sambo na ye à chaque jour et pas na nzambe pour na batwana babika. Bien-aimé, là ta posa wana na motema na ye. Joie fardeau wana. L'heure est grave. Baza o bazobunsa na libota na yo. Baza o bazobunsa na balabala na yo. Baza o bazobunsa na quartier na yo. Soki nzamba zotali so bango. Pour ça na posa réaction de sa part Salem. Ya sala nini alongola elokwana. Yo ko tuna tebo. Siko so na sala ngo ndamo pesa nini yo sala kaka onzambe alobi na yo osa. Apôtre Paul azalaki très ému de compassion. C'est ça la sensibilité. Très compatissable. Posa nanga na motema nanga na pe lo sabo nanga charge pa na yo nzambe batwana kuna oyo bazomuna pasi oyo bazonyokama oyo balingi baboma bakufa te mais babika. Amen. Conclusion. Ésaïe 54 verset 15. Ésaïe 54 verset 15. Totangi na kombo na Yesu.
Si l'on forme des complots, soki bazosala bacomplot cela ne viendra pas de moi. complot wana nayebisi bino euti epa na nga nzambe te. Quiconque se liguera contre toi oyo nyonso bakotelema bakosangana mpo babundisa yo tombera sous ton pouvoir. akokwea na sa bokonzi na yo. Amen. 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 Complot nyonso ezosalema na monde de ténèbres contre yo nzambe lelo azorévele yo euti epa na ye te. Amen. Amen. Ezala oyebi complot yango, ezala oyebi no yango te, ezala ozoko imaginer genre complot bazosala contre yo, yo yeba kaka ke complot na o bazobongisa contre yo okufa o voyager te, o bala te, o bota te, ozala en bonne santé te, soki mpe makambo nini nzamba yebi so ntongo lelo complot wana euti epa na ye te. Amen. Donc l'accès euti epa ya nani epa ya l'ennemi epa ya zabolo. Amen. Amen. Alors lokola complot ne euti epa ya l'ennemi ndenge babongisi baboma yo baboma ndeko na ye nzambe alobi oyo kaka bakosangana po ete babundisa yo baboma ndeko na yo baboma mutu no moko oyebi malamu balobi bakokwea na sa bokonzi na yo. Amen. elakisi nzambe asi azwi badisposition nyonso mpo yo okufa te. Amen. nzambe azwi badisposition mpo ndeko na yo wana akufa te. Tellement moun oza sensible, tellement moun ozo comprendre que l'air est grave. Esengeli osambela pona yo, pona bandeko na yo, pona batu nyonso lelo bazoni yo kwama. Lokola l'air est grave et que yo si ba disposition wana, balobi ba oyo wana ba telemi, ba bundisa yo, kobanga lelo moko te. Bazana sama kolona. Bazana sama kolona yo. Mutako simba yo azate. Mutako boma yo azate. Papa Remi akolela mutu moko te na église awa. Soki okozala sensible, Papa Remi akotikala kolela mutu moko te na église oyo. O mutu moko na église akufi akozala te. Po complot wana ezosalema pa bato mosusu. Euti pa nzambe te. Liwa oyo nzambe te wana moyo tobenga nango eza te. Soki nzambe alobi ke ngane na zabo na kufa. Ata bobo ata to mibambi na mabele. Lokola eza décision ya nzambe esalemi bongo. Mais oyo l'ennemi na batu na ye a cause azua wana a cause o bazomona nzamba linga salela yo ba muni ngo belaki ba muni okaka mabeba bi il faut ka toboma ye wana ye satan wazo yo biso malamu ekotikala ka jamais ko sala. D'ailleurs déjà na tongo lelo tozo bonla pour l'église o ba bongisa ba boma mutu mon église liwa wana tozo benga nango mutu wana akufa te. Poza ba musu ne baza wana ba bongisi mercredi kuta komate tozo ba message que to wuti l'église pardon na retraite. Donc mercredi kuta komate déjà ami kufela comme ça mercredi pour ça te yebiki sukeka abani ko ya mercredi esili ezana batu moko tango banda prière wana moyen l'ennemi a résister na prière wana l'ennemi alobaka nini nakei keba ezana mutu mususu mukola pro séminaire koki kura lokola eza ngwa ye pena avane na télévision na collège komande na ye. Donc à soutri boye atali heure 19h30 au raté journée wana sata côté na azozo ba précaution nazo bangi sauter azozo ba précaution mais lokola biso toza déjà alerté ata bazwi ba précaution azana zéro bazo sala ba complot lokola uti pa na nzambe te ba complot na ko simbaka te ba o bazo sala complot wana baza déjà na sama kolona yo lilo ba na nzambe yango wana télé ba la position de prière. Ngai na lingi nkolo na kosalela na bomoi na ngai nyonso na kolanda seyo kolwa lingi biso tokende nesengo na nkombo na
Nzambe bien-aimé. Est-ce que vous êtes sensible? Tu es mulongo. Il y a baza insensible. Mais il y a que insensibilité na yo et qu'on profite de l'ennemi. Et qu'on pèse avantage l'ennemi. Yem c'est pas Nzambe. C'est matin ngo yo qui est. À rendre yo sensible. Ayo d'abord mawa. Malgré oyo yo qui dimanche. Malgré oyo mo vivre. Malgré oyo mo zo mona ba nouvelle macabre zoya. Mutu mo zo zala ki na ye mutu mo zo yeba ki. Sibit makufi. Mais malgré ozo yoka. Ozano lokola mutu mo yo ki logo mo côté. Nzamba limise yo ningo zala ki insensible. Pe boni pas nzamba ko banaka ngonga oyo. À rendre yo sensible. Ozala mutu comme éveillé. Ozala mutu oyo labuki. Ozala mutu oza prêt pour être o bazo mana maliwa. Yo kangola, o balingi ko égorger, yo obikisa, to bonde na kombo de masia, bonde la bien-aimé. Bonde la. Seigneur Jésus-Christ. Merci pour yo bana yo nzambe. Sensible. Quand j'ai déjà osé mon avenir, vous savez la barre de yo. Osé révéler la moyesse. Yahweh yoka mawa. Malgré auto yoka qui dimanche. Malgré auto zo vivre. Malgré mon corona, mon corona. Mais qui continue la mission. Yahweh non, partout nous sommes insensibles. Tout est normal. Faites-le comme ça, la gagne normal. yoka senge pa na nzambe nzambe kobanda kaka lelo nazala lisusu paresse te kobanda kaka lelo nazala lisusu insensible te sunga ngai réaction ozozele pa na ngai kobanda kaka lelo na bandi yango et ndenge tozokota 19 jours nzambe sunga nga pe lisusu mukolo moko te nazanga moko na mikolo 19 oyo tozana ngo awa pour ete na exercer réaction na nga ozozela pour ete o bakangaki na kangola ye o balingi bamema leliwa na kangola ye o balingi baboma na bikisa ye to bonde na kombo Yesu Masia bonde la senge pa na nzambe senga mwe pa na nzambe
mukolo moko te nzambe asuka yo négligence kati na yo kene ko bonde pa na nzamba longola égoïsme kati na yo kene ko bonde pa na nzambe manque ya sympathie ko sanga bolingo wana pa ya bato otamso bazomona passe bazoni yokama nzamba luka alongola ko kati na yo oluka kaka intérêt na yo te oluka intérêt même ndeko na za pene pene ndeko azana libota na yo ndeko azana balabala quartier oluka intérêt na ye nzamba wana apesi matutini wana to bonde na kombo espacia bonde la la négligence kati na biso longola négligence réaction na biso ezala pleine d'incertitude osengi nga na gene nzambe na gene osengi nga na kata pongi na butu na kata pongi ya we nzambe osengi nga na kila pine pongi na lala te nzambe na kila pongi longola kati na nga égoïsme naluka intérêt na nga te nzambe naluka intérêt ya biso nyonso Jésus longola manque ya sympathie bolingo wana ya moninga ezala kati na nga na kombo na Yesu kombo de Jésus likolo moto 3 fois traversé bomona yo kene ko benga na insensibilité wana o elataki yo insensibilité wana o ezingaki yo benga na ngoli boso na yo benga na ngona parcours na yo na quelques jours to tikana plutôt succès mu 2021 chassa ngo tikyo na croix du calvaire benga na batiti nyos bakola tse otango 19 jours eko bana okufula ndoko tala télévision distraction baninga basi bakoma ki 16h yo yaka na 19h 19h moins le quart, si nous voulons bien que les jeunes, au 19h moins le quart, on va bien la négligence. Benga na titi no ya kareta. Zala awal 16h30 au sawana. Benga na mabukisa minyoso sata ko sala contre yo manyanga no sa ko sala yo. O mukolono ye na yo te. O lokolo yo mukolona bako gêner. Bana su ngoni ti ngoni na yo kimi na yo. Benga na nyonso o l'ennemi akoki ko latsa yo pour to rater ta mukolo moko to bibale na 19 jours journée likamo. Objectif les 19 jours à la présence. Fais!
loboko mobali likolo. Parmi bato Satan na posa aboma. Asilwe na yo moko nengo zawa. Et parmi bato pas na posa aboma na libota na yo. Ezana o déjà batalisa ki yo. Kutam sikolo za gravement malade. Ozo telemela ozo bela moto ko traverser bo mona yo 3 fois. Moto ko traverser libota na yo pe 3 fois. Banda ko menacer liwani yo se bomsami contre yo moko nengo zawana. Panza ba serkei, panza déjà ba korbila ono ozo lotaka. Panza libulu wana kavona na necropole basi batonga ki déjà. Ale pengana liwa wana. O kufa na accident. O ba beto basasi. O kako kuta na mort moko sibit. Chasse liwa wana ke na kwa. Ale landela liwa wana wezo landa ndeko na yo wana balakisa ki yo. Bandeko no balakisi wana. Buka ba serkei nyonso batanga panza. Pengana liwa wana. Yo ko kufa te, ndeko no pe déclarer akokufa te. Fais! Fais! Moto na yo Jésus. Moto na yo Jésus sianza. Et traverser bon monde là. Pour menacer. Oli mo saliwa. O kele mili mo sunaka. Sala ke so. La famille élargie. La patrie. La bénédiction. Et la gloire. Au nom de Jésus-Christ. Merci. Tombola loboko na mobali likolo reketa suka. Moto 3 fois ko traverser église. Kene ko benga na molimu na liwana kati église. Wazo luka bula aboma mutu moko aboma papa moko aboma mama moko aboma elenge moko mwasi aboma elenge moko mobali ale aboma mwana moko ekodimu benga na molimu na liwa azo ba sereke na ye azo nyonso ye akene na croix nenga nezo sina tokolela mutu te na befre obot don nzambe moko batela bana ba pasteur e ba sana nzambe ba équipier ba protocole abattre papa maman bilenge tout le monde bana muta liboso ti muta suka nzamba abattre la protéger bakila na Yesu ezinga et environner toute l'église lobo komba likolo moto 3 fois fais
basi nyonso bana zemi leka liboso basi nyonso bana zemi leka liboso mwasi no azate yo mobali mutu oza leka liboso église tozosambela mpona bamama na biso nyonso ya Rehoboth oyo esengeli babota na mois au décembre babota na janvier yaya zwa loboko tombola likolo tozozela surprise mosusu te tozozela surprise tomona babebe ya sika na église oyo olobi amen wana bien te zala sensible kota likamba muninga tozozela surprise agréable ba présenter biso ba bébé ya mibali na ba bébé ya sika awe ya basi yaya tombola loboko likolo mama na nga wana ke no bota na décembre oyo ake no kobota o na janvier ake no kobota mwa mususu akobota na kimia mama za envie bébé aza envie bana bakokola ale toke fa c'est l'éternel notre Dieu. Yahweh esprit de mort. Yahweh likolo ya mama na ngai moko aza na kati église. Esengelaka maboko betela nkolo milolo maboko vanda eskozali église un vrai pasteur ajouaka rôle ya sentinelle à l'époque ya ba David à l'époque ya ba Salomon sentinelle babandai kotia na porte ndako te ya lupango avant une chaise longue abandai kofana na balcon po amona ka musika soki ennemi azoya abeti saxo abeti flûte abeti clairon basoda ya roi ba comprendre que ennemi azoya amen et landa ba matea ozolanda zala sensible lamuka yeba ko confondre par na yote na par nzambe o nzamba sengela sala azo sala sala par oya yo à l'auteur ya menace aux anango amen mercredi programme et bandi zala awa partir à 16h aux place no ya bien oyoka message ni nzambe apesi biso na 19 jours oyo tozo ndimela nkolo ete nzamba ko permettre ete mbula et déranger biso mokolo moko tokozala awa pokwa nyonso tokozala awa dimanche nyonso na 20 midi amen merci toleki na offrande